Il y a autre dit que depuis 1960, l'élection Salama n'a été. Et ça, quand voté ma Pondou, voté ma Tembele, ce qu'on y a il y a rouge, côté Boloko. Élection Salama, il y a autre dit que, et pas être outil élection Salamité, et pas être aux hommes dans cette élection. Est-ce que c'est aucune élection comme ça? 2023, chance ses alité, élection Zadi. Donc, ça qui m'a pour évoquer en 2024. Tous on a nos solo là. Parce que tous c'est la bango bana, ba utu ko beta balé, basi basisi, basi balembe ba comme nanzala ba pe salté, ba ya na sukula bango, na pesa bango bile ya kolia, bongo na pesa date to ça de l'élection. Bana ngo bana nga na boti la politique. Bisona ndeko nanga ya Konako. Na MLC le monde. Na bandi na mwana na bandi pe na bandi MPR to boti IDPS. IDPS ni to boti bango nyo so boti mina mwana tsukaza PPRD. Parce que ACP est parti à moi en boka jatini ngo bila pa ye. Wana ba ye ba ene na pa na bisote. Nazo tala koko to boti PPRD. Koko ne bano ya boti. To zela ya tamba ko ya Alexandra bano ye pa boti. Tango siko bino bokene bali. Bondi ko ya ko ebisanga ya bisono crise community pe comital. Même ata ba maman to kene sepela kawana e komi passe. Ba maman to sepela kawana na likandumba. E pa yo batu bakene ke simba zikida. E bandi le to badika. Même ata e moko nkolo Yesu Masia kenanga pa e wana ba lobaki makambwana. Esengo mingi okutana bino lisusu na émission na biso ya mokolo ya lelo baba balandi nyonso ya avec télévision mbote bisika biso bozomi partout dans le monde entier boyei malamu na émission na biso opinion politique bipai wapi bakambi ya ba parti politique to bai politique to ya marabango pe bapesaka ba opinion na bango par rapport ya mambima koleka na engumba ya Congo Kinshasa na yango lelo na yambeli biso moko ya bakambi ya ba parti politique na kombo ya Alliance de base pour les actions communes Abako ASIC na kombo ya Rémi Saïdi Ngingi topesi mbote mwana mbote maman journaliste to yambi bino na motema kofunga ngai Saïdi Ngingi Rémi mokambi ya lingomba ya politique ni Abako Alliance de base pour l'action commune ozalaki Alliance de Bako Kala. Et Kamamaki Bongo na mokbandi lingomba nzezala le Edimon et Kamamaki na papa Joseph Kasavubu, papa Yves Mabanda, pe ngai mokambi ya 4e génération. Ngai nazali moto ya Congo Central. Nazali moto ya district ya Kala, ya Lukaya. Nazali na territoire ya Madimba. Nazali na groupement ya Ntselo. Bato babi Ntselo bayebi na Carrefour. Nzele kei Kibambi, nzele kei Kintotila, nzele wuti Lemfu Hôpital, nzele kei Lemfu. Nde epai oyo ngai village na ngai natal ezali na Nzanza. Kitata na ngai ezali na Kipungi. Mono kibeni mono ye mfumo bantando. Mono ye mfumo kianga na Ntsundi. Koto kwenu kabatungunu nako mwana mpungi mputu ntekolo vitinimi na mpango muniki beni mwanenu nzambisa tunwana mvita yambo kisisa nkandi kisisa kelele nani kanini tiaitaku donc boya to sala makambo to bunda po to libere mboka ndenge to bandaki muntu ayebi nzela ko bandela yene yebi nzela yako sukisila watondo mingi ingeta tutonde nalwisa to mwana mfiteke mpwanza santé kimia bomoni biso tozali très en forme toza nzoto makasi kolongono ndenge balobaka na nkota ingala nzoto kolongono ingeta ok to kende to kokota masolo na biso na elongo na yo to kobeta masolo mibale ya liboso to kolobela sur Abako parti politique Abako oyo esali pe mikolo ebele pe koyokana pe mingi te na circulation et puis sujet na biso mibale to kolobela mambi matali baponami ya 2023 moi mboka Rémi Saïdi Abako c'est la biso non synthèse ya Abako parce que Abako est comme ebele et tant que mokambi ya président ya parti politique ya Abako o mekempe ko c'est la biso synthèse na 3 minutes et puis to kokoba na bitu na misusu matondo mama journaliste solo likambango ekomi ko
kolekela biso motu ekomi pe kopesa bato motu pasi nozo bankota lingala po bato mingi bayokaka nkota oyo Abako ezali maman ya politique ya Congo. Abako esalami le 23 mars 1950. Mobumoko avant papa Kimbangu azonga na nzoto ya molimo. Biso toali maman ya politique. Biso to salam to botaki, to botami après ndeko na biso Konakat. Konako, le ezali Front de Libération Nationale du Congo. Oyo ya papa na biso Moïse Chombe. Biso mibale leki na biso asuka ezali MLC ya Lumumba na Kalonge. Donc tozali biso ne banganga politique ya mboka oyo. C'est vrai nakanisi mokolo bakoleka biso na bilamba sikakasi na bilamba kalate poto ba mpaka pende ya politique. Biso nde Abako tosenga kilipanda. Soki biso tosalaki mouvement 4 janvier 1959 30 juin 60 correct aux alatés. Beaucoup de gens ont son maman journaliste na équipe nous sur Kambi bino zolanda bino ezo sala misano sona bo ba dans l'ombre. Bisonde bateau yo tobundaki to sala ki mouvement le 4 janvier 1959 ne mudela talaki habité boye kokate to kende to solo na table ronde ne pesa ki biso premier gouvernement en 1960. Le 30 juin, Congo et Komaki Lipanda. Lipanda ezali abiso ntaba bongo bakoyembaka indépendant chacha to bakidi. Okimpoanza kete to bakidi balobaka toujours na kota ya biso bato yo tozalaki liboso ya moto alikambo. Ata to aki biso moko te mais eloko nyonso ezaka na moto azaka na moto alikambo. Biso to ali abako. Tango wana tozalaki parti régional ou parti tribal. Parti tribal, tout le monde parce que tous les alliances de Congo. Kokende ya mibeko, papa Nabiso, au moins na tobota qui impère. Mobutu c'est ko Congo nous va bangata va si pouvoir aboya ki ba parti politique nyos. Mais discours le 24 avril lancé. Asenga ki ba parti ezonga. Mais alobaki loi 04 et boyi ba parti régional, ba parti tribaliste babino, il faut partir national. Na bongo to salaki mutation, na zo répéter mot mutation. Et ça le pango yaki na kombo ya papa kufi, ba kocha na kombo ya bana, ba benga ngo mutation succession te. Et mutation ya kombo. Nde biso to salaki mutation, kolonga alliance de Bakongo, to komi alliance de base pour l'action commune. Tous les premiers partis qui a créé depuis 90, dans le parti politique de Komaki, et bongo na bongo tozokoba. Parti ezakambamaki na mobandisi ya Lingomba ya Bako, yemoko fondateur papa Edmond Zezalandu. Et kambamaki na papa Kasavubu comme président, le premier président pe ya Mboka Abiso. Et après tant Mobutu a pekisi la parti politique bomoni situation de papa Moussa Gene Gokufa, papa Kasavubu, na papa Moïse Chombe. Bakangaki bango tant Mobutu a boté le pouvoir et au moni ba papa na biso mususu baki pandi na stade de martyr ba benga ngo martyr parce que ba kufa ki esika wana les pendaisons de Pentecôte les alaka na mikolonete ya ba vilo ya biloko ya pasika oyo lesika moni ba papa na biso ba tisinga na kiwo après ko landisa papa Kasavubu tango ba parti zongi papa Kasavubu zongi na mokila molimo nde papa Yvon Mabanda joa ki akitana ki pona kozo Salingomba. Papa Yvon Mabanda babomie pe na conférence souveraine pasenga ki mboka est comme libre. Ata bongo Mobutu azongi cette situation mais tout ça l'évaluation lokola azalaki yemoko parti état impère. Akambaki ndenge nini? Parce que yebi esika totik esika zwilaki Kasavubu atiki mbongo na banque. Asalaki gestion kitoko. Ba Brazzaville bazar osala na Congo na tongo na boato na bateau bateau zonga na paye na bango po ba bike bongo na biso de makasi ba Nigérien bazar osala ba Sénégalais bazar osala rail au monde chemin de fer ba Sénégalais bato sali mais lelo ba pays ni kemki to kambaki bango lelo ba komba likolo na biso compétition pasi ba Nigérien bazar osala awa ko benga mutu moko Nigérien munene ba Nigérien ba koyeba lelo so natangi papa na bara ba yebi bien oyo asangi na mboka oyo ba ndoko sala mboka biso c'est le bon journée
le 30. Donc salami na délai ezali na illégalité, ezali na formité. Il y a un autre que depuis 1960 élection salama na été. Et ça va voter ma pondu, voter ma tembele, soko yena nganga ya rouge côté boloko. Élection salami wapi. Il y a un autre que et pas être outil élection salamité et pas être aux ans dans l'élection. Est-ce que c'est qu'il y a aucune élection ça 2023 chance égalité élection zati 2023 chance égalité élection égalité maintenant c'est pour élection égalité alors bino ce qu'on a abako bobongi c'est na bako bozo kanisa nini parce que mboka pe ko tambola kaka boité parce que ba parti ezebele ba bandi déjà ko se préparer pour na ko bongama na ba maponami ya 2023 mais koto na abako bolobi ke maponami ekozala te maintenant ce ko nini ekozala na 2023. Ouais, maman, omoni ndenge balobi na bato balobaka nkota o balobaka masakoli to benkonongo na lingala enkonongo eza nini ezali adage enkonongo elobi boye soko komi mboka batunaka nkolo mboka epai wape balezali o basukolaka epai wape bazwaka mai ya komela epai wape basaka bilanga epai wape okolala bana na biso bayi kokamba bayi kolanda biso batunaki biso mapaka te Mobutu aye ola tuna biso mapaka ya politique ya Congo tozoki lipanda asali kingolongolo Laurent Désiré aye atuni biso te mais tokopesa merci mingi bo comprendre nga na kati émission na remercier son excellence Joseph Kabila Kabange oyo asali passation pacifique le père de la démocratie lelo tozongi sile matondo pour accepter na pese matondo na émission oyo ezate naza ko bokeba nazo bokeba fleur fona bokeba fleur grâce à Joseph Kabila Kabange nde akomaki na souci ya mboka ba congolais bo pardonner soki mabeza la pa na ye na ko expliquer tosengaki na papa Laurent Désiré Kabila ke lokolo kozwa pouvoir topesi yo pouvoir zongisa conférence nationale souveraine efungwama eloko biso tosengaka tosala situation ya mboka Laurent Désiré boyaki ayebaki yango te alingaki yango te mais Joseph Kabila Kabange aye kondima kofungula conférence nationale souveraine oyo papa Mobutu akangaka boyebi basango bakufaki ebele na bamarche bakongolais bakufaki ebele na bamarche babeti bakongolais na marche tosengaka réouverture ya conférence nationale souveraine kuna nde tolingaki tosala évaluation ya mboka tosala bacommission ata bongo ndenge ekendaki ntango tokomaki na commission assassinat bien malaki mpo tosukisa na commission ya paix et réconciliation na réconciliation nde esika tonga tosangisa 4 états tosangana toyokana tosala mboka sika Mobutu akangaki conférence papa Etienne Tshisekedi aki premier ministre bato nyonso bayibaki na mboka na ngongana bayibi Mobutu aboyaki achekenga dondo achengunza karibon ache bato bobongo na bongo afdele yaki abengani Joseph Kabila andimi kofungula conférence nationale souveraine avec un document en 2014 toye ko fungula yango kozongisa yango kosisa yango na 2017 na pesi matondo mingi kuna na conférence nationale souveraine nde tosalaki nini tosisaki makambo oyo tobandaka na 90 toye kosukisa yango na conférence nationale souveraine nde toye kovote président oyo akokamba transition kuna toponaki transition avant tosala maponami ya solo tokende na transition na kati maman journée soto na malamu na ba équipe na ndio toponaki na conférence nationale souveraine na suka na yango tokende na transition tobongisa mboka tosala référendum bakongo pouvoir ya peuple nde bandima ndenge nini tokotambusa mboka sikoyo na transition yango nde boponaki transition maintenant tozala toujours na Félix Antoine Tshisekedi tshilongo na transition to boponi mutu mosusu mpo na transition. Merci mingi mutuna wana eza esengo mingi epesi ngai esengo ya kolimbola makambo na pesi mbote na président de la République Félix Antoine Tshilombo ayebi ke na conférence nationale souveraine toponaki ye vice-président de la République azalaki na kata conférence nationale souveraine ayebi mais accident
jeunesse kozanga muke bwani muke tobenga na lingala nde memaki bato bamemi mbangu bakene Genève tobongisa tozonga basali barrangement la conférence social souverain toponaki son excellence Kapend Eli Kanimbo nganga ya bwani nganga mayele ya Congo professeur ya politique ya Congo akamba biso na transition mutanandaki na simezalaki son excellence Félix Antoine Tshilombo nde toponaki premier ministre Antoine Ferdinand na gouvernement nyonso ngai moko nganga mayele naza liboso na bino naza na parlement nde sika na kosangisa ba parti politique nyonso nakamba bango napesa bango mayele kokamba mboka ndenge nini parlement tambolaka ngai naza na kati kuna voilà mpe ndenge totambwisaki makambo transition kozala ntango moke inane nde tosali référendum so bakongole bandimi tokende baélection ya maponame ya solo. Maintenant, la transition est pour en 2023 et puis une année arrive. Donc, ça qui m'a pour en 2024. Tout ça, nous sommes là. Parce que tout ça, c'est la bango bana. Ba utu ko beta bale, basi basisi, basi balembe ba comme dans la pe salté, ba ya na sukula bango, na pesa bango bile ya kolia, bongo na pesa date to sa élection. Bana ngo bana nga na boti na politique. Bisona ndeko na ya Konako. Na MLC le monde. Na bandi na mwana na bandi pe na bandi MPR to boti IDPS. IDPS ni to boti bango nyo so boti mina mwana tsukaza PPRD. Parce que ACP est parti à moi en boka jatini ngobila pa ye. Wana baye bayene na pana bisote. Nazo tala koko to boti PPRD. Koko ne bano ya boti. To zela ya tamba koya Alexandra bano ye pa boti. Ok, moi, Mboka Remi Saïdi, merci Nayo, le lingue aux Manuela, qui toque on a mis là la biso, je sais maintenant la rose, c'est déjà toque jeté. Maintenant, tu bête les solo, il y a social, il y a Mboka la biso, tant qu'il est Mokambi, tant qu'il est homme politique, donc on a du loco et comme du jour au jour, les autres chansons qui ont été les loco coutis n'ayez moussou. Autant molo que nous ressemblons, on a pris boye loco qui au coutis en mati, to me canal ko loba. Social en autant de la matondo mingi parce que au moni soki otini mwana ke bali kotoka mai otindaki na 5 heures ozui moi et comme moi nini eloko to krish pour nazo bankota bangala eloko akene kotoka mai ne bali otindaki na bangonga ya ngonga nzanga ba 5 heures 6 heures yo vandi ndako ozela mai ya komela 6 heures à comité 7 heures à comité 8 heures motembe ko pasuka yo obi yango mona atindaki kuna ne balake kozwa mai ya komela solo est-ce que loko e pasuki to basi bazuwe na ngando loko e pasuki azobanga kosonga mais so basi azuwe na ngando asake libela okotelema loko la mpaka obanola na nzela moke malembe otala esika nintine balotala mais soka loko pasuka ki ata okota zamba soka yoko zoya okomona ba bilembe oyo eloke pasuki tango komona te kokoma ne bali soke sika ngando saleki ngando akangaka na mokili akokangaka te bali te okomona makila bisolo loka makile bimwe na makolo ya ngando mwana basi bakene na ngando ndo zongo sali matanga bon pona ko maniola bino ngana mpaka politique tango siko bino bokene bali Bondi koya ko yebisanga ya bisono crise commune pe comital même ata ba maman to kene sepelaka wana e komi pasi ba maman ba sepelaka wana na ndumba e pa yo batu bakene ke simba zikida e bandi le to badika même ata e moko kolo Yesu Masi akendanga pa e wana ba lobaki makambo wana poto sala moi c'est une émission pour moi bien c'est ça nyeso komi pasi soko komi okene mboka mosika obina tena mboka moko fulani otamboli kilomètre nzike soko bando koma pembeni ya mboka ozokende okomona liboso soko kati ebale te okuta bato basi balie koko oyo abengaka na sigle na nkota français okomona badeshe na yango soko opusi moke okuta cimetière okomi pembeni ya mboka koko wana eza bilia parce que balie koko po bazengele ko kolia soko bakina biloko kolia nzela bakolia koko te
même moi la boka okoloba ba parabole moi ebele te naza koya naza na limbo ba comprendre baba metato yo akoloba ka mingi na ba parabole azo ko masese nazo ponga na mpaka paka na baka na masese bien sûr et nikolo bani tango bokomona kolie komi pasi bolimbo ko bana boke sengo tango bokomona cimetière bat ba komo kufa belé maman kende na ba morgue na biso tala kende samedi dimanche vendredi tala morgue est-ce que solo bata kufa ngane ngwana ngai papa na bino na tamboli Équateur na longwa kisasa na keti nzela mai na komi mbanda kana telemi na sabi 3 mois na mbanda na mone bimete na mone sika ndana les santé na mone sika bakunda mutude na zuye bale na komi akulu na kiti na nzela makolo na nzela mone matanga te na komi gemena et pas ya ndeko na ngai Jean-Pierre Bemba na pese sumbo te pas ali na mone bimete et pas ndeko na Jean Makila na mone bimete na fandi 6 mois na ke na baka kungunzela zongo bitumba ya itoke kutinga kuna na moni bibembete na nzela boni na zongo kisasa oh morgue toni ah cimetière toni likambo ezali yango na bike soko ke na nzela okuti bato balie koko bana nzala bauti musika soko bangi na biloko ngolia ta ba kosukola mwa bakoma ne bale bakobanda balie basisi bazwi nkasa boki na zamba basukula mali bamati bina mboka bakoleka cimetière bakotala te po da botutu esika bakokoma bakokuta basi babongiseki mpona bango esika bakolala esika bakolia bongo na bongo mama tokomi na ntango oyo ngai nganga mayele na molakisi na ngai kapene elika nimbo bakongole bokomi ntango bolingo osepela oyo nyonso bozomo eza bilembetelo crise biloko emati carburant ekangami qu'est-ce que le carburant des Congolais a à voir na makambo bitumetali ya Ukraine biso carburant utaka mwanda na penenko sozwi ezo sala mawa rafinia wana mwanda boni makambo Ukraine eta na biso est-ce que zamboka batamaele ezali ko kanza motema mabe moyibi bazuka ndeka basi balie mboka balingi bakouvrir yango na Ukraine eza te guerre Russie eza na rapport na carburant te botika carburant bima boteka carburant ndenge tosalaka soki bokokanisi komatata mwa moke likambo ete me toza carburant ndenge ni fala ko tuba kitisa parce que peuple les okonyoka ma peuple yango na komo la biso toza kaka na deux classes na mboka Congo classe ezaka mibale eza ya ba riche na ya ba pauvre bato ba moyen bazate maintenant susu bazo ba matisa susu muki ozo kwa buye ba matisa carburant petit peu bezo souffrir pano e mati alors carburant ni susu matata ko suka wapi parce que au moins soki moto sa zandoki asa zindoki to mwana wa moyibi soka yibaki yemta yibaki asa lia biloko wana akoza mafuta pakula elamba ndeko naye potangu mama ko yabi nana yibaki fulani tala kutu bilamba na yemta kufunda tabilamba na taba tabilamba na ta ya yibaki te bakangi nde moyibi mais moyibi nde mosusu yango eza masese na opesa pona mwana mpaka to tika tabonge mata po ba mi bomba na komata crise ezalaki crise mondiale boy mais tango ekoki baya bolia biloko tosola mbeli bina conférence zo souveraine congolais akozonga ne sengo na tango na biso tokokamba classe abariche kozala te classe pauvre kozala te social kozala kitoko morgue kofutama te même makambo bolobi soki makambo ya nini ya zwi yango na conférence zo souveraine pa tozalaki epai azali vice président république eza makanisi maite makanisi ya biso baye tosanganaki na conférence tolobi gratuité enseignement ezala ya yebaki stratégie te atunaki biso mapaka te apasalango awa mpe tolobi soko gratuité ya morgue gratuité ya enterrement gratuité ya bopito est-ce que akosala yango solo maintenant gratuité ya enterrement ya cimetière oyo bacimetière oyo bato bakomi kosomba eza ya individu nayebi te ke awa soki bacimetière ya leta ezalaka parce que comme mingi moto asombi mwa lopango na ye atie kuna bato bakomi kotongatonga est-ce que gratuité kozala parce que wana ekoma mingi privé bacimetière yango toyebi ke ntango tokoboya classe ya bapauvre na classe na bato bazwi nakanisi ntan tokoma eloko moko tokoma nation état na état akozala cimetière na ye lokola kisasa eza état ya bakongo biso bakonzi to bakambi mboka ntango ya ngonga ekozala tokosala espace ya bato nyonso kokunda bato tokosala cimetière na biso ndenge ezalaka ntango ya papa maréchal cimetière ya Kimbantseke ezalaki ya leta Kintsuka ya leta Ntambo ya leta Gombe mpe ezalaki ya leta
soki lelo eza su te parce que lokola bana bameli masanga mbila mingi bazwi ekolo bapasuli tokotyasi masanga wapi bapasuli maintenant sikoyo mwana mboka Remisa ili tokomi na suka ya émission ya biso ya mokolo lelo maintenant bino koto oyo ya abako parce que mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi ayelaki biso union sacrée. Est-ce que na kati ya union sacrée pe parti ya abako pe ezali kuna na kati ya union sacrée? Non maman motuna wana epesi ngai esengo kutu na yoki mwa malamu soki masanga mbila yaki bapesa masanga mbila papa bonso masanga mbila wana ngo namela na makasu na ya donc omoni soki biso mampaka totika na mboka tokende subi na ngate to vandi to zela soki bata oti kokila baye to chasse soki bazui mwa mbolo ko to mwa simbiliki to mwa nini bakoya nango bakati muke biso bakonza mboka ope bakendaki koboka minyama mosolo pêche bakoya na mwa biloko ope bakendaki bilanga bakoyela biso mwa mbala mwa nini tolia bongo na bongo mais soki ngampaka na komi kokende sala pêche seke mboka se bemi soki ngai papa ya politique na ke kolanda koko mwana na ngai na boti IDPS na union sacrée politique ya Congo kozala su te donc naza na union sacrée te tosi osanganaki biso bato tosengani panda tosala lingomba politique tobengi OTAP opposition transitoire pour l'appui au peuple OTAP tozali enregistré na ministère intérieur numéro 040 bato yo baza na ministère intérieur bakolanda biso bakovérifier bakomona yango oyo autorité morale nango ezali son excellence Kapende Lika Nimbo bande kwa kamera batala ye bayibi mpaka wana za na mandefa pembe mutabwanya makasi mutamayele voilà toza na union sacrée tozali na majorité présidentielle te tozali na opposition transitoire pour l'appui au peuple autobengi OTAP tobengi bato tozela bango baya mais biso avantage ya biso eza nini tozali na système politique ya sikatoye nango l'union des neutralistes indépendants oyo système ya sikayo kotambusa Congo pe mokili mobimba parce que ba système misato eleki yango moni monde eza na bitumba na Asie monde eza na bitumba na Europe monde eza na bitumba na États-Unis d'Amérique monde eza na bitumba na Afrique et na Océanie bongo na bongo mais système oto na wasika et kopesa mokili kimia et mokili kokende na ndenge longo bani motono sa za misengo ti kolo esanzo ya kozwa biso tokende se biso système amwezani système nango yango tolobi union des neutralistes indépendants maman lelo bokobosa na te tokoma ko dépendre na kolia papa ndenga bimi wana atini mama kene ko defama pato futa na poko kende pa mama pasa pesa bino économie balé ya fufu économie ka masangu mama wana def saka Thompson soka leki na tawa bozo ata kilo moko eta demi kilo bokani soka na yena kofuta ese mboka tambola bo soko si aucune école là-bas le bana directeur wana to promoteur pardon azela biso na soki tozu moi meya muke to kofuta toza dépendant na toza indépendance mais indépendance biso sengaki poto kama boka biso moko Congo est riche toko vivre na taxe te toko vivre na côté tozali na richesse on ne bimité et d'ailleurs mon continent ngo tayebi singa lebi mundu ki moke bomba mi ona ba yebi ngo na mokilité biloko bele bimi na Congo monde na même le monde scientifique bébé on ante le gros santé Hiroshima salama et uta ouais si ça Japon on est américain et uta o pe bazolo basoki Satan de et uti awa et uta et ke pana bango bongo totika ngo ba yebi te ngo eza passe te tozana ba savant tozana mwana moko ya mwasi ya moluba ana kasana na Amérique asali mutu ketambola na mai na panneau solaire nana sali ngo ezali congolais ya awa et tous les savants noirs ba utia tous les savants indiens ba utia tous les noirs chinois ba utia na biso point ni bol ba tozo inventé tozana mai lebele tozo inventé mais union des neutralistes indépendants et lobby bosangani ya bato bazo dépendre na mutu te ba dépendre na nzambe pe bazali na mutute bazaka na nzambe bazali na gauche te bazali na droite te bana centre te baba net
donc ceux qui osana biso tozana yo ata osana biso de biso tozana yo donc tozana batu nyonso yo et puis tozana indépendant dépendant kaka na nzambe ye moko l'éternel l'éternel parce que bakambi ya lelo bazana nzambe te bazala ba parce que yango yaki parce que mokili ezali kitoko ntango ya papa na biso Adam na Eve biso bato bebiseki yango liwa yaki ni yango nzambe alobaki na kotika boye te il faut nakitisa motambusi yango ngasuka avant yesu aya Eli akoya Elisa ye déjà Elisa ye déjà za na Congo mingi bayebi ete biso to yebi ene nganga maye ya politique ayepo telemisa mokile ke de bongo yesu aya azo biso to kena mokile. Merci bandeko balandi ya émission ya biso opinion politique tozalaki bongo na mwana mboka Remi Saidi Ngingi azali moko ya bakambi ya lingomba ya Abako apesi opinion na ye par rapport ya Maïto Sololi. Donc osepeli na émission oyo benga biso na numéro oyo eza affiché na liboso ade bozomona numéro oyo eza affiché wana o contacter biso et bozala jamais déçu. Yo peso ko monique non ozana ba opinion yo contredire to ngo pesa lisusu opinion mususu concernant ba sujet na biso to lobeli ozali bongo les bien vous la bienvenue to yamba yo na plateau na biso bo s'abonner massivement. Merci to kutani ba la simana numéro ya sika. Au revoir.